C'est sa maman? Oui, sa maman, sa maman. Je l'ai laissé faire à l'âge de 4 ans. Ah, d'accord. Je sais même pas, je vais dire Fanny, merci, que mon Dieu vous bénisse. Vous l'avez laissé à l'âge de 4 ans? 4 ans. Oh. Voilà, 4 ans. Je ne sais même pas comment dire. Je ne sais pas, je manque de mots. Merci Fanny, que mon Dieu vous bénisse. Mais est-ce que Fanny, pourquoi vous avez promis de le faire voyager? Non, je n'ai jamais parlé avec Fanny. Même pas. Voilà. Donc aujourd'hui, Fanny te ramène ton fils. Voilà, c'est ça. Que vous avez laissé à l'âge de 4 ans. 4 ans, je suis très contente. Maman tika mwana na ye na 4 ans, Fanny Poupa amemi ye. Les Brazzavillois, c'est notre frère. Alors maman, un mot. Parce que là, vous avez déjà de larmes. Vous pleurez déjà, maman. Vous n'arrivez même pas. Wow. Très contente, très contente. Que Dieu bénisse Fanny. Que Dieu bénisse Fanny. Et l'orchestre, c'est tout, je ne sais même pas. Vous allez le laisser rentrer. Hein? Ah non, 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 non. C'est son boulot. Hein. Je reste pas. Oh, tika te. C'est son boulot. Oh, merci maman. Alors un message, est-ce que vous avez attendu à cette surprise que vous souhaite la délégation de Fanny Poupa? Ouais. Par rapport à wana esalaki vraiment. Lelo ndimi ke Fally Ipupa aza honnête, aza homme de parole, un artiste crédible. Merci ebele mpona baopportunité continue kopesa ngai barespecte biso balima bana Lemba toujours na bandaki komela nwamela tika bandisiko na urn koyemba ngo carré carré, on est ensemble. On est ensemble. Omoni maman lelo après combien de temps, combien d'années? Kaka na souvenir natikaka moke fort Fally Ipupa. Omoni soki nakotoke su mama na ngai, esalinga bien fort. Merci, merci mpona continuer kosaka boye kitoko kitoko. Mama oyo otikala te. Et puis tozonga kaka corps, tofini, tozongi. Et puis maman oyebi te kaka na visage 5 ans de visage. Asengaki 1 an, mais Nzambe apesi. Maman asengaki 1 an, mais Nzambe apesi 5 ans grâce à Fally. Maman n'en revient pas. Amona mbala ebele. Merci beaucoup maman, merci beaucoup maman. Alors Yesu, Yesu koli Yesu. Alesango malamu ya Papa Vinci ekoze abo ekosakolama mokili mo. Alesango malamu ya Papa Malka ekoze abo ekosakolama mokili. Tala bolinga bolinga te, sango malamu esakolama. Bolinga bolinga te, bolinga bolinga te. Tala bolinga bolinga te. Merci Yesu. Alembulo. Yesu, s'il te plaît. Tolobisa biso basurprise eza mpona Arena. Ouais, mais wana ekozanga te. Taka ngai nde naza boye, nakota ambassade te, nazo na ngai namata avion te. Sikoyo aigle amatinga avion, namoni deux pays mbala moko, namoni Belgique na yo omona na Paris. Donc namoni wana jour moko, donc nayebi te napesa ye nini. Oyena ba 5 ans wana toto. Naza nango na corps, mais bato oza mosusu baokanisa nde otio nde ake okima. Do naza na Kinshasa ngai oyo yo osala. Okima nini? Oza na kwenda kutuka. Oh, mais bato baza na bakanisaka na motu, bazali bandoki, bazangaka te. Sinon bonne chance à toi. Merci, mais ngai nayeba kosala boulot Isaac Esau. Mais oui, kotiki motu te kuna. Aigle sokoli Kongo, totikeli bango bakengela biso mboka. Bino botiaki Fally wapi bino? Meme na ping pong après atalaki abi te ping pong fa ya mbalo après asokoli. Gino Loso ping pong po expliquer biso Arena kala mingi te bwana, trois Arena en un mois. Alors message. Toye kosalaka boulot, bawarrior. Merci na confiance bopesaki biso nde toza bla te kosala boulot. Bobetango kaka bien. Bonne chance. Na Kongo bachange ye kombo, bakomo benga ye Papa Léopard. Amese Shenge napesa visa atala te, maloba no eza lokola ya Nzambe, soki olobi ekokisamaka, sukasuka bilaka ekolata nzoto na nga. Atomemi na yo bato ebele, baoyo mpe batikali, basusu baza kaka pene sengo. Bombela bango ndango. Lelo bakomobenga bongo 4 ans batoto batoto Goma bamona yo tutaona. Watoto wa Goma watakuona. Batoto Goma batakuona. Asante ndugu. Ouais, asante. En fait, je profite pour cette occasion Yes. na kolobela mpona makambo oyo eleka. Si, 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 on tourne comme ça, tu vas. Mais entre temps, Oui, tu regardes c'est la aussi caméra, mpona tu regardes koyebisa bato que il n'y a pas que la guerre à l'Est. Il y a aussi des talents, il y a aussi des chanteurs. Et grâce à Fally, vous avez un Louisia Royer na poche de Pour une première, c'est la première? C'est la première fois. D'accord. Donc voilà, merci beaucoup à Fally Ipupa de m'avoir déniché dans la 2019 fois. Ça, et puis aujourd'hui, je suis à Paris. Donc voilà, beaucoup de merci à Fally. Et puis,